Nzambe asali biso bolamu, alongisi biso lokola alongisaka biso, pe apesi biso kokuta na liboso na ye na nzoto makasi toyokisa ngo mabe te. Tika kombo ya Nzambe ezwa lokumu. Tika yambo ete tofunga liloba ya Nzambe tomikitisa na nzela ya mabondeli. Nzambe na biso oyo azali ya seko, opamboli biso koleka ebele oyo basili kowa, ba oyo baza bipai na banzela bazwili bakumalamu oyo te. Toyebi ete liboso na yo nde eleki bisika nyonso na kati ya mokili. Totondi yo mpo na liloba na yo, olingi osolola na biso na nzela na yango. Pe tika ete Molimo Mosantu oyo laka asima mitema na biso, ekoyoka biso liloba na yo, etindika mitema na biso koyamba yo mpe kozala na bokonzi ya likolo. Tango kobianga bakombo, tala ekomi pene, obianga mpe biso. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tolingi totala liteya elobi bana Israel pene na mboka ya Kana mbala ya mibale. Biblia eyebisaka biso ete lokola pe bayembi bauti koyemba yango ete bana Israel babandaki kokende mboka Kana. Kuti mboka wana ya elaka babandaki kotala yango liboso na bango. Mose alobi bapona bato zomi mutu moko kotalisa libota moko mpona kokende kononga mboka ya Kana. Na libota moko baponi mutu moko mpona kokende kononga mboka wana, mpona kotala lolenge batongi mboka wana, milona eza kuna, po ete bakoka kozwa yango. Sima ya mikolo 14 bazongi kopesa rapport epai ya Moïse. Na Nombre chapitre 14, eloko ya pasi penza ezali pwete na mukapo ya 14 balobi ete bana Israel baboyi kokende mboka ya Kana. Baboyaki kokende mboka ya Kana, bayebisi Mose na esika ete tokende Kana, malamu kutu tozonga na biso na mboka ya Egypte. Soki pe bokobi kotanga, tangu Nzambe alongolaki bana Israel na Egypte, Nzambe na boyebi malamu tangu bazalaki na esika babengi Goshen, bafandi malamu na bibwele na bango. Kasi kwete Nzambe atindika bango kokende na mboka ya elaka, bokanisi lolenge basalaki na Egypte pe bazalaki baumbu. Eloko moko esalemaki na mkanda ya Esode tokobima mukapo ya yambo, nzela ya mwambe pe ya libwa. Na Egypte bazwi mokonzi moko ya sika, ye ayebaki Yosefu te. Alobi na bato na ye, botala ba-Israelite bakomi ebele penza pe bazali na makasi mingi koleka biso. Toluka nzela po bakoma lisusu mingi te. Soki te, na tango ya bitumba bakoyokana na banguna na biso, bakobundisa biso pe bakokima mboka na biso. Boye, baye kotia bakapita pona konyokola ba-Israelite na misala ya makasi. Na ndenge wana ba-Israelite batongaki vile ya Piton pe ya Ramses pona kobombaka biloko ya mokonzi monene ya Egypte. Yango wana batiaki bato ya konyokola bango pe baye kotia ba mama pona kobotisa pona koboma bana. Pe tokotala na Esode mukapo ya mibale nzela 2 na misatu
Nsima ya mbula ebele mokonzi monene ya Egypte aye kokufa. Baisraelite na kati ya bowumbu na bango bazalaki koganga mpe kolela. Bongo kolela na bango ekomi ti epai ya Nzambe. Nzambe ayoki bango mpe akomi kokanisa boyokani oyo asalaki na Abraham, Isaac mpe Jacob. Atali Baisraelite mpe amoni bapasi na bango. Nzambe alongolaki bana Israel na Egypte nsima ya koyoka kolela mpe koganga na bango. Mpe nsima ya Nzambe koyoka kolela na bango, apesi bango libaku malamu ya kobimisa bango na bowumbu. Soki Nzambe alongolaki bana Israel nsima ya kolela mpe koganga, eloko ya kokamwa soki otangi na Exode mokapo ya 14 balobi ete bana Israel baboyi kokende mboka ya Kana. Bakei koyebisa Mose balobi malamu biso tozonga na biso na mboka ya Egypte. Bazwa basi na biso lokola bawumbu kasi tokende na mboka ya Kanani te. Tala maloba makasi Nzambe ayebisaki. Alobi nayoki kolela ya solo ya solo. Nayoki kolela. Na kozangisa te kosala oyo bolobaki na minoko na bino. Koyimayima boyimayimaki nayoki yango. Bokomona mboka ya elaka te. Soki otangi na Nombre mokapo ya 14 na mokanda ya kotanga to mpe Nombre mokapo ya 14 nzela ya 11 kino 12. Yawe alobi na Moïse, ti ntango nini bato oyo bakozala kotiola ngai? Ti ntango nini bakozala kondima ngai te? Ata nasali makamwisi oyo ezali kolakisa bango polele makasi na ngai, na kotindela bango maladi ya mabe, na kosilisa bango nyonso, kasi na kokomisa libota na yo ekolo moko oyo eleki bango na monene pe na makasi. Na mokapo ya 13 bazoyebisa biso lolenge Mose alelaki epai ya Nzambe na kolobela libota oyo. Bongo Yawe azongisi, nalimbisi mabe na bango ndenge osengi. Kasi lokola nazali Yawe ya bomoi mpe mokili mobimba etonda na nkembo na ngai, na kati seleka ete moto moko te na kati na bango akomona mboka oyo nalakaka na bakoko na bango. Pamba te atako bomonaki lokumu na ngai mpe makambo minene oyo nasalaki na Egypte mpe na esobe, bazali komeka ngai mbala na mbala mpe koboya maloba na ngai. Na kati ya bato oyo bazalaki kotiola ngai, moto moko te akomona mboka yango. Kasi mosali na ngai Caleb azalaki na makanisi ya ndenge mosusu mpe alandaki ngai na makambo nyonso, na kokotisa ye na mboka oyo ye akendeki kotala. Bato ya libota na ye bakozwa yango. Bongo ba Amaleki mpe ba Kananite bakotikala na se ya bangomba. Yango wana lobi bozonga mpe bokende na nzela ya esobe epai ya ebale ya motane. Yawe alobi lisusu na Moïse mpe Aaron boye, nayoki ndenge Baisraelite bazali koyimayima mpo na ngai. Ti ntango nini bakozala kaka koyimayima mpo na ngai? Bokende koyebisa bango boye, ngai Yawe ya bomoi na kati seleka ete na kosala na bino bobele ndenge bino moko bolobaki.
bokokufa na esobe oyo bato nyonso bakokisi mbula 12 to koleka bakokufa. Wana ezali etumbu na bino po bozalaki koyimayima mpo na ngai. Na kati seleka boye bino bokokota te na mboka oyo nalobaki ete nakopesa bino yango po bofanda kuna, longola bobele Caleb mwana ya Yefne pe Josue mwana ya Nun. Bana na bino ya mike oyo bolobaki ete bakokanga bango na kokotisa bango na mboka oyo bino boboyaki, bango nde batu bakozwa yango. Eloko ya pasi ezali ete Nzambe ayebisi bango ete lobi bokende penepene na ebale ya motane pe bokoyeba ete nga nazali Nzambe. Soki babandaki kotala na direction, Nzambe alobi bobaluka lobi bozonga na ebale ya motane pe bokosala bambula 14 bana na bino kobatela bibwele pe bokoyeba ete ngai nazali ya solo Nzambe. Na mokapo ya 14 bana Israel baboyaki kokende na mboka ya Elaka, kasi balobi na esika ete tokende mboka wana tozonga na biso mboka ya Egypte. Bato oyo Nzambe alongolaki na mboka ya Egypte na kolela na koganga, Nzambe ayoki kolela pe koganga na bango pe tala. Nzambe amemi bango. Elingaki ezala ndenge nini? Awa nde babandaki makambo ya kobaluka na esobe mbula 14. Pona nini liboso babalukaki po ete bakufa? Mbala ya mibale Nzambe abandaki kolakisa bana na bango mpona kobongama kovanda na mboka ya Elaka. Soki otangi na Yosua mokapo ya liboso, okoyoka ete mboka wana ya Kana oyo bakotaki na kati na yango bazalaki bilenge. Biso pe Nzambe akomema biso mboka ya Elaka ntango tokosepela na mitema na biso. Tango banongi oyo balalaki epai ya Raabu oyo mwasi ya ndumba, tango bazongaki na penepene ya mboka ya Kana mbala ya mibale. Bazongaki penepene ya mboka mbala ya mibale. Baponi mibale, aponaki nanu 12. Kasi nsima ya kononga bayaki balobi ete mboka tonongi eza kitoko, eza mboka oyo ezotanga miliki pe mafuta ya nzoi. Soki Nzambe asepeli na biso tokozwa mboka wana. Soki bango pe balobaka ete mboka wana tolingi yango te, bana Israel balingaki baboyi. Kasi soki Nzambe asepeli na biso akopesa biso mboka yango. Tokotanga na mukanda ya eza mukanda malamu mokapo ya 26 tolingi totanga mokapo ya 13 ekomami boye. Wana ezali ndenge Moïse na nganga Nzambe Eliazar batangaki ba Israelite penepene ya mai ya Yordani na mabele ya Moab oyo etalana na Jeriko. Na kati ya ba Israelite oyo Moïse na nganga Nzambe Aaron batangaki na esobe ya Sinai, ata moto moko te atikalaki.
pamba te Yawe ayebisaki bango ete bakokufa na esobe ata moto moko te atikalaki na bomoi longola bobele Caleb mwana ya Yefune pe Josue mwana ya Nun. Nalingi tososola malamu eteni oyo batangaki bango na Mose pe na Eliaza nganga Nzambe tango bazalaki na Yolodani liboso ya kotala mboka wana ya Elaka. Mbala ya mibale kotanga ya liboso esalemaki na Mose pe na Aaron. Batangi bango bakuti bango baza milion mibale koleka. Kotanga ya liboso bana Israel bautaki na Egypte. Esalemaki na Mose pe Arona. Bakutaki bango bazali 600,000. Batambolaki bakei pene ya mboka ya Kana. Nzambe ayebisi bango lobi bokokota mboka ya Elaka. Yango wana tango baboyi babaluki bambula 10,000. Yango wana kotanga mbala ya mibale esalemi na Moïse na nganga Nzambe Eliezer. Mose atunaki mutu aza awa uta Egypte atombola musapi. Akutaki kaka batu mibale nde batikalaki sima ya kotanga ya mibale wana, kaka Josue na Caleb. Katikati na bango na Kana eloko ekabolaki bango ezalaki kaka ebale ya Yolodani. Na mukapo ya 14 balobi na kati na bango ezalaki ata moko te oyo batangaki na kotanga ya liboso longola Josue na Caleb. Nzambe ayebisi bango bofanda bokokota mboka yango te bobele Josue na Caleb. Nzambe alobaki ete nayoki kolela pe koganga na bino, kasi tala baye koboya kokota mboka ya Ilaka, nde Nzambe alobi mutu moko te akokota mboka ya Elaka. Tala na kotanga wana mbala ya mibale Mose ayebisi mutu oyo azali atombola musapi oyo azalaki na kotanga ya mbala liboso. Bakuti bobele batu mibale Josue na Caleb. Awa na mboka ya Moab penepene ya Yordani na mukapo ya 25 ebele bakufaki na lisumu ya ekobo. Nde makambo Nzambe alakaki ekokisami bobele Nzambe alakaki yango. Basalaki bambula 10,000 ekobaluka na esobe. Ezali makambo Muadventiste sengeli ayeba malamu. Na kobaluka na esobe wana ekabwani na biteni misatu. Ya liboso ezali batu oyo Nzambe aza motema mulayi epai na bango po ete lisumu ya koyimayima Nzambe andimaki yango, ayokaki azalaki motema mulayi. Koyimayima wana Nzambe azalaki na motema mulayi pe apesi bango mana. Tangu balongwe na esobe ya Refidim bakendaki na esobe ya Sinai. Pe Nzambe Mose abetaki libanga, kasi Nzambe pe azalaki motema molayi. Soki tokobi na lolenge ya mibeko ya kofanda na batu bayekolaki yango na esobe ya Sinai. Lisumu ya liboso basalaki sima ya mambula kote ya mana Nzambe bakei kosambela ekeko. Nzambe ayebaki esika uti na bango pe esika akomisi bango. Amemi bango na Sinai mpona koyekolisa bango mibeko ya Nzambe. Kolongwa na Sinai tina Shitim, esobe ya mibale eza kouta na Sinai kino penepene ya mboka
ya Kana. Kasi ya misato ya kobaluka ezalaki po ete baboyaki kokota na mboka ya elaka. Nini ezoteya biso? Na kotangela bino maloba moumbu ya mwasi ya Nzambe Ellen White akoma na mokanda oyo babengi Grand Conflit. Na lokasa oyo balobi histoire ya bana Israeli ya kala ezali ndakisa mpona baadventiste ya ntango ya kala. Nzambe akambaki libota na ye na mosala ya koteya bato mpo mitema ezongela Kristo lokola akambaki bana Israel na Egypte. Soki bakobaka kotalela loboko oyo ekambaki bango, soki bazalaka elongo na mosala oyo esalemaki na 1884 na koteya sango ya angelu ya misato mpe kopanza yango, pole elingaki epanzana na mokili mpe bato basengelaki bayeba, mpe Nzambe asengelaki deja kozwa libota na ye. Maloba oyo eza lokolo esalemaki na Israel na ntango wana. Lolenge tovandi awa balobi ete mosala ya Nzambe ekokaki kozala deja esi esili. Nzambe aponaki lingomba na 1844. Na 1884 Nzambe alobi ete esengeli mosala wana ezala esilaka. Soki bakobaka kotalela loboko ya Nzambe oyo ekamba bango, soki bazalaka lisanga na mosala oyo esalemaki na 1884 ya koyamba sango ya angelu ya misato, mbele sango ya Nzambe esi epanzani mokili mobimba. Mpe Kristo mbela si azongi kozwa libota na ye. Ezalaki mokano ya Nzambe te po ete bana Israel babaluka tu mibu 14 na esobe. Kolongwa Egypte kino na Kana ezalaki mokano ya Nzambe. Kasi kobaluka na esobe mbula 14 ezalaki mokano ya Nzambe te. Ezalaki mokano ya Nzambe te ete bana Israel babaluka na esobe mibu 14. Nzambe alingaki akamba bango na nzela ya mokuse mpe kokotisa bango na mboka ya Kana. Kasi mpona tembe na bango mpe kozonga nsima nde esalaki babaluka mibu wana na kati ya esobe. Lolenge moko mpe bato bazobaluka na mokili oyo ya pasi. Kasi eza mokano ya Nzambe te. Biso mpe tozoboya kokatisa, tolingi kobaluka na esobe. Bana Israeli baboyaki, bakomaki penepene ya mboka ya Kana, baboyi kokatisa. Maloba oyo Nzambe ayebisaki bango eza makasi. Nzambe mpe akoyebisa biso maloba wana na mokanda ya Deuteronome kapo ya 2 nzela ya yambo. Kozongela to Deuteronome kapo ya 2 nzela ya yambo. Sima tobalukaki mpe tozongaki na esobe ya zelo na nzela ya ebale ya motane, ndenge Yawe atindaki ngai. Toumelaki mingi mpona koleka na bapembeni ya bangomba ya Edom. Mokolo moko Yawe alobaki na nga boye, boumeli mingi awa na bapembeni ya bangomba oyo, sikoyo bokende na epai ya likolo. Akatisa oyo akozonga nsima azonga. Ekozala mpe bongo okoki komituna tokobaluka kino mokolo nini? Na esika ya kokatisa babaluki mibu 14. Biso mpe tokokatisa po ete oyo akokatisa esengeli akatisa, oyo akokatisa te akokatisa te. Boyoka liloba ya Nzambe. Kala mingi te tokoyoka mongongo koloba esili. Ntango ya ngolu esili. Ekosalema se bongo. Soki otangi na mokanda oyo
ya témoignage pour l'église to pe matatoli ya lingomba ezalaki ngonga ya nzanga. Nabandaki kokoma maloba esalemaki na confession générale, kasi nabandaki kokoma makambo esengelaki esalema kasi nano esalemaki te. Tango akomaki esika wana mayele bungi amoni lokola azomona makambo esalemaki na Battle Creek na conférence générale. Molimo Mosantu apesamaki te, yango wana mosala esalemaki lolenge esengeli esalema te. Ezalaki mokano ya Nzambe te po ete babaluka. Tango mosusu tomonaka makambo ezosalema tomoni ete eza mokano ya Nzambe, kasi tango mosusu ezala mokano ya Nzambe te. Na 1900 tango bazalaki na penepene ya mboka ya Kana liboso bakatisa liboso na bango Yolodani ezalaki na mukanda ya Yeremia mukapo ya 12 nzela ya 5. Soki ozali kolemba na komeka na mbangu na bato, ndenge nini okoki komeka na mbangu na bapunda? Soki okoki te kovanda na mboka ya kimia, ndenge nini okosala soki odindi na mai ya Yolodani tango etondi? Yete oumela na verse oyo liboso na biso etikali eloko moko nde Yolodani oyo tokokatisa ya kotonda. Ndeko na ngai, yebisio makambo misatu oyo elakisi ete totelemi penepene ya mboka ya Yolodani mbala ya 2. Nzambe soki otangi na mokanda ya kobima pe ya Deutéronome, komona ete Deutéronome eza mokanda ya bana oyo babotamaki sika, ezali kokonza mbala ya 2. Nzambe alakisaki bajene to bilenge ya bana Israel na mboka ya Sinai. Nzambe alukaka tango nyonso ndenge nini akoki kobikisa bato na ye. Na Yosua mokapo ya yambo, Yosua akendeki kolakisa bango mboka ya Kana pe alaki ete okota mboka wana. Nzambe pe akotisaki bango. Nzambe aza moyenge boni akosaka te. Bokotanga place bisika babenge Moab, bana Israel bawumelaki esika wana yambo ya kokatisa. Na Moab wana nde esika mutu esengeli oyo akokota Kana te akufa po ete akatisa Kana te. Nde bisika basalaki masumu ya ekobo, nde esengeli masumu wana ya ekobo esalema yambo Yesu Kristo azonga. Misumu wana ebebisaki bato ebele. Biso te bana Israel bakatisaki mai ya motane pe liboso ete bakota na mboka ya Elaka. Lolenge bakatisaki mai ya motane ekeseni na lolenge bakatisaki Yolodani. Kolo atunaki Mose, nini oza nango na moko? Alobili ngenda, nde atiaki yango pe mai ekabwanaki. Kasi Yolodani tondi, okokatisa ndenge nini? Soki oza na kimia boni, soki Yolodani tondi, okosala ndenge nini? Etikali motuna se moko. Makambo nyonso ekokani na oyo bana Israeli bakutanaki nango nzala, kasi bakomaki na mekono ya suka. Yolodani etondi, bakokatisa ndenge nini? Bato ebele basukisaki mobembo na bango bobele kaka na Yolodani. Madame Hélène White amonaki bakokende na Lola na emoniseli. Bato babandaki kokende kotika biloko na bango.
kino baye kokoma esika moko ni ikicishije abisirayeli bageze ku rugabano. Icyo cyaha kigomba gukorwa mu buryo budasanzwe. Icyo cyaha kigomba gukorwa kugeza ubwo gikora Imana mu jisho. Kimwe mu bimenyetso by'uko turi ku rugabano ku nshuro ya kabiri ni icyaha kirimo gukorwa. Icyaha kitigeze gikorerwa ahandi mu rugendo rw'abisirayeli, cyakozwe abisirayeli bageze ku rugabano rw'igihugu cy'i Kanani, cyahitanye abantu inzovu 2,400 bishwe n'icyaha cy'ubusambanyi. Muvandimwe wanjye, aha hantu dukambitse imbere yacu hasigaye ikintu kimwe gusa cy'ikigeragezo cyitwa Yorodani. Abisirayeli bambutse ibintu bibiri mu rugendo rwabo. Bambutse inyanja itukura, bambuka na na ngambu ezalaki na esika ya malamu mpenza, kasi yango ya kokatisa na emonine Ellen White azalaki na mobali na ye mpe amoni mobali na ye alembi mingi mpe misisa na ye evimbi mpenza, agangi mpe amoni na ngambu mboka ya kitoko. Nzambe atuni botelemi bokoba. Moyembi aloba ayembaki na telemi penepene ya Yorodani. Umwanditsi aranditse ngo niba umerewe neza mu gihugu cy'amahoro, Yorodani iruzura uzagenda utere. Nshuti yanjye, mbese Njoyo pe babengi Diana monaki batukelola pe bakomaki na esika ya mai minene pe komituna tokokatisa ndenge eloko ya pasi mutu nyonso akokende lola akoleka na esika wana. Ntango batelemaki penepene ya mboka ya Kana mbala ya mibale, eloko eza liboso na biso bakokisi yango na Yorodani. Batu bakomi na kanda bazonyokola baninga, toza liboso ya Yorodani. Tosi toleki mimekano nyonso, kasi liboso na biso etikali kaka Yorodani. Liboso na biso Yorodani esili tonda mai. Moyembi ayembaki Yorodani eza liboso na biso. Muntu oyo akolinga kokatisa atie matambe, Nzambe akosala bikamwisi mpe akokatisa. Etikali lisumu moko, lisumu oyo esalemaka na lolenge ya kokambwisa, ekobo oyo ya koleka, ekobo oyo ekotindika kanda ya Nzambe na suka. Lisumu oyo ebebisaki Sodome na Gomora, lisumu oyo ebebisaki mokili ya yambo, lisumu oyo esalaki ete yambo ya kokatisa Yorodani baye kosala lisumu wana. Lisumu wana ebomaki bato ebele 20,000 personnes. Bokoyoka lisumu wana na bakoral, bokoyoka lisumu wana bisika na bisika. Wana ezali momekano moko ya suka, eloko moko kaka nde etikali. Bato nyonso nde bazotala mokili mobimba, bareunion nyonso ezosalema na ntina ya likambo wana. Ezali konyokwama na ntina ya kondima na biso, yango moko kaka nde etikali. Tozali lokola bana ya Israeli, yambo ya kokatisa Yorodani. Biso etikali Yorodani. Tozali lokola bana ya Israeli batambolaki, bakutanaki na minyoko, bayikaki pipi, kasi liboso ya Yorodani ebele bazongaki nsima.
ata na oyo emonene Ellen White amonaki azaki elongo na mobali na ye bazotamba. Kasi na liboso basukisa mobembo bakutaki mai. Okatisa Yorodani ekotalela nkobima tika na yebisa biso eloko eza liboso na biso ekozala pasi etikala kosa bapasi ezala kasi eloko ekosalema etikala kosalema kasi akotelema mpe akobikisa ekolo na ye. Eloko mosusu ezolakisa ete toza penepene ya Yorodani, penepene ya Kanani, eza histoire. Soki otali na 1800 Nzambe apesaki Molimo Mosantu, asepelaki kopesa kasi bato babongamaki te, yango wana mosala wana esalemaki te. Nzambe apesaki Molimo Mosantu te, nyonso esili. Nalandaki liteya oyo bateyaki na conférence générale eza ya kokamwisa elobi bokatisa. Nakoyebisa bino ete etikali kaka moke bokomona makambo ya kokamwisa oyo ekomani na Biblia oyo ezolakisa ete Yesu Kristo akomi pene. Nzambe akozela nyonso soki kobika motu esengeli yo mpe osala na kati na yango boni. Nzambe akoki mpe koloba Molimo Mosantu akolembana na bino te. Tokotanga na mokanda Paula akomaki na bakorinthien. Esengeli toyekola na oyo esalemaki na bana Israel. Bakorinto ya yango mokapo ya zomi nzela ya moko mpe ya mibale. Bandeko, bokanisa makambo oyo ekweyelaka bakoko na biso. Lipata ya Nzambe ezalaki kobatela bango nyonso na nzela, pe bango nyonso bakatisaki ebale ya motane. Bango nyonso bakomaki bato ya Moïse mpona lipata pe mai ya ebale wana ezalaki lokola batismo na bango. Muvandimwe wanje cyakatatu kigaragaza ko turi ku rugabano n'amateka. Mokapo ya minei nde ya pasi. Nzambe aleisaki bango nyonso bilei ya ndenge moko, pe amelisaki bango nyonso mai ya ndenge moko. Pamba te bazalaki komela mai eutaki na libanga ya Nzambe oyo ezalaki kokende na bango. Libanga yango ezalaki nde Kristo. Sabata nyonso tokabolaka bilei ya molimo. Nigeze gukurikirana icyigisho umuyobozi w'itorero ku isi yigishije muri sesiyo ya 2010 cyitwa Go Forward. Nzoka nde bato mingi na kati na bango basepelisaki Nzambe te, yango wana bakomaki kokufa na esobe. Aya mavuda kuzareba ibintu bidasaba. Makambo nyonso oyo ezalaki ndakisa mpona biso. Boye tozala na baposa ya mabe te ndenge bango bazalaka na yango. Tosambela banzambe ya bikeko te ndenge bamosusu na kati na bango bazalaki kosala. Ekomama boye bafandaki mpona kolia pe komela, bango batelemaki mpona kobina. Tosala kindumba te ndenge bamosusu na kati na bango babandaki kosala. Bongo na mokolo moko batu 23,000 bakufaki.
tomeka nkolo te ndenge bamosusu na kati na bango basalaki banyoka eswaki bango mpe bakufaki boyimayima te ndenge bato mosusu na kati na bango basalaki mpe angelu oyo abomaka asilisaki bango. tokotanga na bahebre mokapo ya misatu nzela ya 17 ti 15. banani bayokaka maloba ya nzambe mpe batombokelaka ye ezali nde bato nyonso oyo moïse abimisaki na Egypte. banani bayokisaka nzambe kanda mbula 14 mobimba ezali baoyo basalaki masumu mpe bakufaki na esobe. Zomi na mwambe banani nzambe akatelaka seleka ete bakokota na esika na ngai ya kopema ata moke te ezali nde baoyo baboyaki kotosa ye ya solo bakokaki kokota te mpo baboyaki kondima. kandi byaje gutungura kweko basohorewe n'imperuka y'iki y'ibihe nuko rero uwibwira ko ahagaze iri somo rero bavuga icyambere ashobora kwibwira ko ahagaze akahagaze ariko niba yibwira ko ahagaze nzambe atikeli biso elaka ete tokokota na esika na ye ya kopema yango wana tokeba makasi penza mpo moto moko te na kati na bino akweya likolo ya mabe na ye. pamba te tosi toyoki elaka ya nzambe bobele ndenge bakoko bayokaka nzoka nde elaka yango ememelaka bango bolamu moko te mpo bandimaki yango te. bobele soki tondimi wana nde tokokota na esika na ye ya kopemba. nzambe alobaka na kanda nyonso na kanda nyonso nakataka seleka boye na kokata na esika na ngai ya kopema ata moke te. ndeko na ngai yekola histoire ya bana Israel malamu po ete eza fotokopi ekosalema bobele ndenge moko. eloko moko nakumisi nzambe po ete bato bautaki na Egypte mpe bakotaki Kana. nalingi nayebisa yo ete 600,000 bautaki na Egypte kasi mibale kaka nde bakotaki na Kana. kasi nakumisi nzambe po ete aza moyengebeli mibale bakotaki Kana. yango ezolakisa ete makambo nzambe asengaki ekokaki kosalema. nzambe asengaki makambo ekoki kosalema te. bamosusu mpe balongwaki. biso mpe toza na elaka wana. nzambe alingi akotisa biso na mboka ya elaka apesa biso mboka oyo bakoko na biso baboyaki. nzambe asunga biso po ete lelo toza na kimia kasi mikolo ezali koya Yolodani mai ezobakisama. boni okokatisa. nzambe akosunga biso. ntango bana Israel bakomaki pene ya Yolodani moko na moko abandaki koloba yo banda nanu. esengeli kokota na Yolodani. na mawa ya nzambe
nzambe abateli biso mpe azokoba kosunga biso kino na bokonzi ya likolo. Nakoyebisa bino ete eza koloba te ete uta bakoko na biso balobaki Yesu akozonga, kasi ya solo mpenza kala mingi te Yesu akozonga. Soko otali mpe okomona ya solo Yesu Kristo alingi azonga. Posa na ngai ezali ete lokola etikali mpona biso mokili ezotala biso, tika ete tosala makambo ya kokumisa Nzambe mpo ete tokoka koyamba Yesu Kristo mpe tovanda na ye seko na seko. Yango nde nabondeli mpona moko na moko Nzambe asunga biso na ngolu na ye na kombo na Yesu. Amen.